Yo mwana oyo Ciara yebaka eti ndenge eza wana bato ya appartement oyo basi bafungoleli yo deja kesi apesi bango passeport na yango baprint yango kopi na yango bakotinda yango na baboda nyonso bakotinda yango na anr eke na lufu eke braza oyo ozokosa bato oke braza epuis ebimi eke na place nyonso oyo yo oleka na ata na aéroport nayebisi oyo ya na malembe opesaki eloko na ngai okende me olakisi bizaleli na yo osalaka yango première fois natikaka yo nalimbisaka yo oyebi eloko nasalaka yo na ngola okanisaki na koyeba yo esika oza te me bazwaka yo na minute moke nalimbisi yo nayebisi bato wana batika yo ocontinue orepete lisusu pour la deuxième fois la deuxième fois oyo osali ebimi ngai na mbongo na ngai obimi ngai lisusu na nani na eh, phone na ngai iphone 16 eh, max pro iphone 16 pro max so oyo ya tour oyo c'est je te donne encore le temps nga nakoprouve bandaka kokima nako make sure que non nakosala effort que non yo vie na yo kotikala kokimaka kimaka kaka yo talaka gauche droite esika nyonso yo ozali talaka gauche droite mpo koyeba te moto akozwa yo nayebisi yo je te promets et je te promets avec tout mon cœur puisque nabandi nano napale nanga durant une année na quelques mois nasalela yo mabe te nabeta tikala kobeta yo te na mboka oyo nani na afrique du sud ntango ozovanda epa na ngai ata kosimba na maboko tu le sais très bien ovandi na condition ya bien otambola na mituka na ngai osala makambo nyonso très propre naopesa mbongo kende somba kabelo ya cher okangi bafoto okoti yango na tiktok olakisi mwa elongi wana otie bakapelo na motu bimisa kapelo kanga foto sans kapelo bamona bimisa kapelo kanga foto kotia gucci te gucci soki gucci otiaka na kotia yango te kanga kaka naturellement soki oza vraiment vrai motu oza na fake vie vie ya fake vie ya lokuta ozo pretendre kozala eloko oyo oza te sache que tour oyo faire comprendre yo ke komona motu mpo na malamu na ye te alimbisi yo epuis orepete kosala bozoba tu étais dans ma maison naye kokanga yo nde awa na kisasa na bamessage ba mibali mosusu ozokende kotalaka oza na ndako na nga tu vas vers le docteur michel soit disant docteur michel docteur michel wana nanu yo bosalaka ne complot mpo bobuka safe na ngai bobimisa mbongo okimi même docteur michel wana ntango nazokita nazokita na vers lale tala omona nazokende sikoyo mokonzi azokende otika ngai naokende aéroport epuis oyo oza oloba kino na aéroport bakozwa ngai otindi bapasseport na ngai na aéroport je vais le voir okende na aéroport na voyage lelo puis ntango nakokoma je te dis ke nakosala deux mois te nakokita na angola nakoya na angola nakozwa visa angola nakoya na angola visa na ngai ya awa eza multiple entrée nakokita na angola nakoya nakofungola elo kese je te dis nakofungola elo kese na niveau ya angola bafoto nao naza nango passeport na yo naza nango ndako na bino naza na adresse nango nakoya peut-être na ndako na bino mpo nayebisaka papa na bino deux mois epuis nazongi tu peux pas marcher comme ça dans la vie ozosala baje ya boye okoma okimi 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 batiki yo ale soki ozwi temps omiposte okangi bafoto oke baplace ya luxe toi tu crois que c'est la vie salela carrière na yo tu ne veux pas le faire bameka kolakisa okende oluka ata mwa eloko baede yo bapesa osala ata mwa shop banini banosala mbongo na ndenge na non tu veux seulement oyibaka oshinaka bamibali mbongo obengi oyo mobali oyo atindelaka moko tinda combien de mibali nakangi yo na foto na fond na yo naza nango sikoyo combien de mibali namoni oyo osengaka bambongo Paolo Tudilu abengi ngai ayebisi ngai ke oyo ya France ayebisi ngai ke ye akanisaka oza na soki na Espagne soki na mboka nini alobaki lisusu na mboka moko pembeni na nini na Suède mais tu n'es pas Suède tu es en Afrique du Sud na passeport na yo oza même pas na cachet ya libanda moko tu es une trompeuse menteuse de gens okosa ozo prétendre kozala danger mais oza eloko moko te tu es vraiment malheureuse okima na ba tuna okimi nga na mbongo boni 300 dollars bapesi yo keno simba mbongo eza séjour alobi na 400 dollars obimisaki na sako okimi nango toi tu crois que non c'est ça la vie tu seras malheureuse de, durant toute ta vie toi là je vais te prouver nakolakisa noki na yo na loi moko ya bien propre na tu verras merci chapeau.